Batali bamama kiambote kyotu eh? Awe tukolele beto mpe tuletezi o nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tolandi mateyi na biso na kati na ndako ya Nzambe ndenge bauti koteya biso. Wana nde bilei na biso ya bomoi bapesi biso, yango nde eza kopesa biso mayele. Mateyi ya lelo, papa ateyi biso tosalela Tata Nzambe na solo. Pamba te soki tosaleli ye na solo te, tokoki kobika te. Kosalela Nzambe. Biso Nzambe na biso nani? Elakisi ete tosalela ye na solo, na koyima te. Koyima toyebi yango. Atambolisi oye toza kokanisa ah, lukutaka nango mokolo nini akoki kobanda eza boye wana kelasi te kelasi eh? Me awa tozali kozela lukutaka, tozali kosala nini? Misala te kokanisa mokanda na Tata Nzambe eza boye te. Ah, mosala mosusu te tokoki kosala biso batambulisi. Toza kotala mikanda mingi oyo toyebi te, toza batambulisi kasi mikanda mingi oyo ya lingomba toyebi te. Awa tofandi na kati na Yelusalemi, tozali koprofite. Eza boye te eh? Biso moko mpe na batambulisi toza koyekola Bible biso na biso. Eza boye te eh? Ah. Biso na biso mokanda na Tata Nzambe, Papa Mfumu Alongo, Papa Diangenda ndenge alobelaki yango. Message na ye ezali oyo tolekisaki mikolo eleki. Biso na lingomba Tata Simon Kimbangu, théologie oyo ya mokili totiaka yango liboso liboso te. Biso totiaka likambo ya Tata Molimo Santo ya Papa Simon Kimbangu liboso. Azwaka exemple oyo basali formation école biblique kuna na Nzalabula, na oyo tosali théologie kuna na Lutendele. Oyo tosali na Lutendele, mwa orgueil komona ete oyo asali na Nzalabula baza pamba. Eza boye te. Ah. Donc ngonga yango oyo awa tofandi na biso, biso banganga Nzambe, lokutakano nanu ebandi te. Ntango toprofite, tozosala misala ya lingomba mpe tozotala mpe mikanda oyo etali lingomba mpe Bible. Kose gêner te kaka ah, oyo ayekoli sika, ngai doyen nakende koyekola na mwana moke, ekozala soni. Na likambo ya Tata Nzambe, sagesse eza boye te. Ah, yango bitei na biso ya ntongo, toza kozela kaka ti kino mokolo oyo lokutakano ekofongama. Oyo tozali ete bato na misala ah, malamu me, kasi biso oyo tomipesa libela na mosala Tata Molimo Mosantu, tozela ti kino ngonga wana Tata Molimo Mosantu soki alobi ete toya, nde toye. Eza boye te eh? Malgré nzala, kasi na moke moke pondusi ekauki, kasi bandundu ezali, toza kotambola na moke moke. Donc Liteyi mbuta muntu ateyi biso na kati na ndako ya Nzambe, patience na likambo ya Tata Nzambe, mpe tosalela Tata Nzambe na solo. Maye mpe oyo lingomba abongisi biso nyonso tolandi malamu. Yango nde tokolanda mpe kosalela maloba ya Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, ete tozala makasi na mabondeli, tomipesa mpe mingi na misala ya botongi mpe kolona mpe kobokola. Ye azali komona makambo oyo ezali koya liboso, yango azali koprevenir biso tolanda kaka ntango nyonso maloba na ye ndenge aza koteya biso. Ntongo nyonso tokozalaka na ntinsani ya batata na bamama wana bosombi mazut. Lobi tosalaki mazut emonanaki, kasi tala sika tozwi mwa retard moke. Mpo na nini? Courant ekei kuna na groupe na premier poste mpe esalaka na majoute. Yango tomoni ete courant ezongi à partir ya groupe, donc mazout wana esalaka mosala mingi, misala mingi esalaka yango. Ntongo nyonso tokosalaka mwa ntinsani ndenge kaka tokokili mpona bosombi mazout mpe makambo mosusu. Tosilisi bokombo Tata Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen.